C'est ça. C'est pour dire que Congolais que tant que tu ne fais rien, au reçoit valeur, au yozo roselate. N'attendez pas à ce que l'État n'ait à repérer ça au Moussala. Voilà pourquoi les lots, chaîne et belé, bakomi, ko sala ba trouble, bakomi comme bakuluna bon, bazokanisa neti. L'État reçoit apesi mbongo à l'action yozo afanda wa banda kosa eloko boye. Non. L'État zawana po asala cadre oyo kosala ke batu ba évoluer. Et na moment oyo je sais que makambo eza bien te na kati ya mboka, makambo eza kotambola penza te, mais on ne peut pas croiser les bras parce que ce n'est pas l'État ni asala mukili, c'est Nzambe nde muta sala mukili. Alors yo soki entreprendre landi ba principe ya Nzambe coûte que coûte oko réussir parce que eza ba principe ya Nzambe. Tout ça on compter sur l'État. Yangona tozotikala kaka baumbu ya ba politicien, tozotikala kaka banen lokola batu moko totandaka kaka loboko, alors que Nzamba apesi biso mayele, apesi biso sagesse, apesi biso force, apesi biso énergie pour tosalela yango, to s'entraider entre biso. Okomona kutu soki ke ba entrepreneur bakomi ebele, okomona ke l'État kutu ndako kozala sima na bango po ya kolukaka bopesa nano bosalela boye ubie bokomi même kutu koyebisa l'État ke ta tolingi boye l'État sali, tolingi boye l'État sali. Mais pour le moment, donc pourquoi l'État azoyokela batu te, azoyokela biso te? Parce que tolingi kaka kotendre main. Donc voilà pourquoi j'amène les Congolais bakoka ko banda ko entreprendre. Ndenge na uto loba boye, na uto loba na nini, il y a trois domaines: domaine politique, domaine scientifique, na domaine religieux. Yango ne mutu eza ko diriger mukili, eza ko diriger mboka. Alors mutu nyonso azali politicien ya vie na ye, faut koyeba yango. Mutu nyonso azali politicien ya vie na ye, sala politique ya vie na yo oyo ko permettre yo o gagner vie. Zala mutu ozo croire na Nzambe na côté religieux, donc Nzambe akosunga yo, Nzambe apesi yo babiloko kutu ko banda ko kumisela yango chaque jour. Ndenge tolobaka apesi biso pema, Nzambe azali wana. Donc na domaine religieux, donc c'est le domaine où etali makambo kondima, etangi matito makambo ya croyance. Donc c'est bien ya kondima le véritable Dieu qui a créé le ciel et la terre, le Seigneur, le Créateur, l'Éternel, Dieu Tout-Puissant, et à travers son Fils Jésus-Christ. Na makambo etali politique, alors ezake mutu yo zo sala makambo oyo go diriger vie na yo, oyo ekosunga bomoi na yo po obonga. Et puis na makambo etali scientifique, ezo sala ke mutu ke noko yekola makambo oyeba mokili eza ndenge nini, makambo etambola ndenge nini. Les trois domaines wana ezo sala ke makambo etambola na harmonie. Donc yo soko zozela ke Nzambe nde aya asala pona yo, oza komikosa parce que wana kutu eza domaine oyo Nzambe atikela biso to sala. Donc c'est pour amener batu boko à comprendre que domaine na domaine eza na ndenge nango etambolelaka. Donc religion etambolaka na ndenge nango, la science oyo etali makambo ba koyekola, makambo ba école, makambo ba ekotanga eza na ndenge na yango. Et puis la politique eza na ndenge na yango. Sous-bassement ya politique tokoloba c'est la force. Et oyo simba politique eza force na nzoto na yo, oza na force na ndenge moko pe na kati ya vie na yo, foza na force financière pour vivre. Soko oza na ngote o vivre mabe, ata ozo sambela, ata ozo sala nini, soki kote oyo ya domaine ya politique ya vie na yo ozo ko sala eloko te, oko souffrir mais oko kanelo la. Donc c'est ça. Eloko nga naza kolobala na batu, soki ozo sambelaka ondimaka Nzambe, le véritable Dieu qui a créé le ciel et la terre, oko gagner vie. Soki oza kosala politique ya bien, oza kosala ndenge Nzambe asalela po ko gagner vie wana, ba principe nyonso wana esalaka ke po a gagner vie, eza Nzambe mutu asalaki yango. Donc soki yo landi yango ndenge ezalaka te, oko gagner pe vie te na ndenge ya se awa. Mais au gagner lola pour que na lola, donc eza nango mabete. C'est comme ça que Jésus a lobaki que vaut mieux to gagner d'abord au royaume des cieux. Et nyonso etikali koya sima, parce que soko gagner
vie mo gagner royaume de cieux et ça passe pour na yo mais ce qu'on gagne nous sommes balé et c'est makasi donc c'est ça c'est comme ça que nazo mema batu bakoka o yebake il faut qu'on entreprendre pona ozala malamu na vie na yo pona mboka na biso et se développer donc au croiser maboko pour ça et l'autre au sali quelque chose au progresser et vous comprenez que ben mission nous on a